Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour libota na nzambe, ba na nzambe, bandeko nyonso oyo toza na biso ensemble na ligne. Tolobiso bonjour, bonsoir, ça dépend ya ngonga o bokutami na esika onzamba sali grâce to kwa kokutama. Biso atolobi bonsoir. Na ebite na tango nini o ndeko nini oyo kutami na ngona tango oyo. Topesi mbote na kombo na Yesu Mesia esengo na biso poto nzimi ete bolamuki malamu pe toza na santé malamu ya mwana toye koloba mbote mingi na libota na nzambe partout bokutami oyo toza ensemble na ligne pona kokumisa lisusu kombo na nzambe. Shalom, shalom libota na nzambe. Bandeko nyonso ba oza ja connecté to sengelo moko tolobi ete shalom. Shalom. Ya mwana toye kopesa mbote na bana nzambe nyonso biso couple tangu ifwene otozala na bino tangu nyonso tuna ligne toye koloba lisusu mbote mingi nzamba sali biso ngolu ya kokoma su mokolo o ya samedi moko na biso te afuti nzambe quelque chose kotomona après midi ya lelo ou kotokoma na tongo ya lelo pona tina na yango toali reconnaissance liboso na nzambe yango wana ya mwasi benga papa benga ya mwasi benga ndeko oyo yebi tozalaka na ye oyo tozalaka na ye nanu te toza na posa na ye po bibele ebe eza malamu mingi bana na nzambe kozala ensemble yango wana benga elobani ete toza wana mpona kokumisa nzambe merci tobondeli esika bokutami na biso esika tokutami po tobika faveur ya nzambe nzambe tolobi merci awe na bikamwa tokumisi okolo totondi yo nzambe mpona pokwa na lelo nayebi ete nzambe yo bandeko nyonso okotia liboso na biso bazwa un plus kouta epai na yo nzambe tolobelaka oyo eza libala pamba te nkolo église eza compose na bafamille yawe mpe libala eza institution divine nzambe kouta epai na yo ntango mabala eza na kimia nzambe église ya nzambe mpe ekozala na kimia tolobi merci na maso kosala tolobi merci na bandeko nyonso bakokota tolobi merci na biso toza connecte na source divine na kombo na Yesu Masia mopepe nyonso ya satana ezo esika te na bongo na biso au nom de Jésus. Amen, amen. Amen, amen, amen. Nzamba sala bino vraiment bolamu mingi bandeko na biso boza deja na ligne bolamu na nzambe monisama ndeko na ngai passé Alpha DHDF Tabinson Mouvement ya blandini nzamba pambola bino na mama na papa bobenga ya mwasi mobolo bane toza wana merci ya bijou partager yebisa libota na nzambe ke toza wana poto yekola o nzambe ate kati na biso toza na kati ya sekele ya libala tolobelaka na ntina ya sekele ya libala eza nini tolobaki yango na baédition passé libala eza mystère alors na kati ya mystère wana toza obligé ya koyekola amen yango wana tosangani awa nzambe asala biso bolamu ya gambina ya binole tozenga ndeko mokoloba nde toza deja wana amen. Tolobi merci na bandeko si bakoti na ebeke bosali choix ya mabe te wana choix moko ya malamu po ete epai na nzambe ndenge tokotelaka ndenge te oyo ezali tobimelaka zala moto moko mama akokota na kolela akokota na pasi akokota na komitumisama me faveur ya nzambe mpe bolamu ya nzambe ekoyeba na kobatela mpe ekoyeba na kotia kimia kati na bongo na ye amen libonde na biso eza yango na nzambe atia kimia meme pa papa ndeko yango toza na hopital etanke oza kopema do nzambe aza makambo malamu osala meme oza na ndako kisi ezali te eloko moko eza te nayeba te nzambe aza makambo malamu osala po ende abengami docteur oyo aza likolo ba docteur nyonso yango libondeli na biso ndenge yango simokoloba nete toyokani nzambe alikoloba po yende kolo libala yende azwa décision ya suka yebisa nzambe ke oza na posa oyoka ye na premidi ya lelo po soki nzambe alobi akoloba oyo kosimba motema mpe ekosala misala ya kokamwa bato bakoyeba ete nzambe nde asali misala wana na couple na bino nzambe aza wana mpona kopambola bana na nzambe toza na moma moko ya kitoko mpe ya esengo toza na de gloire mpona nzambe po ete nzambe asimbi motema na yo otindi misala olai kosala esali eke yo ozala connecte na ntango oyo nayebi ete nzambe wana akosala quelque chose na bomoi na biso nde nzambe asala quelque chose banda koinvite ya mwasi moko invite papa moko yebisa eke toza wana toyoki nzembo na biso ya libala nzambe apambola
libota ya papa Charles Mumbaya. Gloire à Dieu. Alors, les causes on a biso partager, éviter les komoko. Maman maman la biso blandi na ligne, papa la biso Jean Mamengi. Oh, la lobby en tout cas, zamba kanisela bino ebele penga ebele. Ola mazambe ezala tango nyonso likolo na moko na moko. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Zamba sala vraiment bolamu pona tina na yango tutu. Pona tina na yango to ko yemba lisusu. Pona to kumisa Nzambe. Amen. À la croix de Golgotha, Oh, il a payé. À la croix de Golgotha, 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 il a Jésus payé. a tout payé. Il a payé. Oh, Jésus a tout payé. Oh, Il a payé. Mon Rédempteur a tout payé. Il a payé. Le roi des rois a tout payé. Oh, Il a payé. tout puissant a tout payé. Il a payé. L'homme de la ligne a Il tout a payé. Oh, il a payé. Je vais La maman oyo chanter benga la mama gloire azala de pene. Dieu. Benga papa azala pene. Jésus Afin a que tu landa tout oyo payé. Oh, ezali il a maloba na payé. Nzambe. Je vais danser Gloire à toi, la Seigneur. gloire de Dieu. Oh, oh, oh. Jésus Il a tout payé, oh, il a payé. à Golgotha a tout payé. Il a payé. Pour mon mariage a tout payé. Oh, Il a payé. je vais crier pour la gloire de Dieu. Oh, oh, oh. Jésus a tout payé. Oh, Il a payé. Rédempteur a tout payé. Il a payé. Le roi des rois a tout payé. Oh, Il a payé. mon Rédempteur Gloire à a toi, tout Seigneur. payé. Invitez les Gomokokota. Invitez. Comment c'est là pour inviter les Gomoko? Alléluia. Je vais chanter pour la gloire de Dieu. Oh, oh, oh. Jésus Il a a tout payé, oh, il a payé. Akobanga Gâté. kolona ngai. Yazali mosungi nanga. Nakobanga te. Zolona ngai. Yazali mobateli nanga. Ngai nayembela Yesu. Zamba yonga na Ngai yembelaka. nayembelaka. Zamba Ngai nasalelaka ete. Yesu Moyo ngai nakumisaka. azali Nzambe ya solo. Otika ngai nabeta maboko. Zamba yonga na Ngai yembelaka. nayembelaka ye. Zamba yonga na Nasalelaka. Oh Yesu Évitez les Gomoko Akota. Benga ibota moko. Alléluia. Benga, évitez. Ezali mosungi nanga. Nakoyebi ya solo ya kolombisa ngai. Ye azali mobateli nanga. Zamba yonga na yembelaka. Zamba yonga nasalelaka ye. Yesu yonga nakumisaka. Azali Nzambe
Invité Ndekomoko, invité Maman la mission Zumba Teka. Tu es là moto comme message. Benga Ndekomoko, invité. Alléluia. N'importe quelle condition okutamina yango, n'importe quelle situation à santé oyo okutamina yango, nazo kuasiro ke nzambe azanzambe. Nazo kuasiro ke nzambe azanzambe, asala kama malamu na tangu malamu pe na ba oyali. Comment na teke mtu situation oyo ezo compliqué yo lelo, nzambe alingi yo te non nzambe alingi yo. Comment na teke situation oyo ezo déranger libota lelo nzambe ayebi te nzambe ayebi. Mais pour misaye kaka na situation wana parce que za maloba na ye alobi na biso na mokana na biso mabi o nyonso azana pema akumisa ye oyo nyonso azana pema do ayebi position yo kutami nango ayebi likambo ezo déranger yo mais alobi ke o nyonso azana pema akumisa ye Amen. donc itango comprendre likambo wana o comprendre ke yo pozana pema donc ngai na yo tozana devoir ya kokumisa ye kotala te ke ba circonstance kotala te makambo oyo ezo déranger na libota yo yeba ke nzambe alobi azana pema kumisa ye lokola ngai nakutami na pema donc ngai fo nakumisa ye amen donc kumisa nzambe kobosana te bolamu asalaki yo lobi eza maloba na biso te mais eza na psaume 103 bible elobi kobosana bolamu na nzambe te lobi asalaki yo bolamu avant tokoma na ntango oyo ozalaki na bolamu oyo ezalaki posa ya motema na yo nzambe akokisaki yango donc yango wana sikoyo na position oyo okutami lobaka yake nzambe oza malamu loba nzambe oza malamu mpo nazomona bolamu na yo ozomona yango koma okutami na pema ozomona yango koma okutami memi na makasi ya kofongola munoko eza na ndeko moko na ntango oyo bazosala tu mpo bafongola ye me munoko ezosimba me mbongo ezali mezokoka kosomba sante te me yo ofuti nzambe eloko te mpo okutama na sante ntango mosusu oloba nzoto mpezanga mpasi wi moza na sante parce que ozokoka kotele mozokoka meme kobaluka yango wana ya mwasi kolemba te papa na ngai kolemba te yebaki nzambe aza na plan moko elongo na yo nayebi ke mambo ezebe ta mosusu libala eza koningana ta mosusu papa lele na ndako te mama lele na ndako te meloba te nzambe lelo eza journée na nga oyebi na Esaïe 12 elobi na biso ke na mokolo wana te totanga yango mokie Esaïe 12 na premier verset tomona ke nzambe aza malamu mpona yo eloko moko te etia yo doute na motema na Esaïe 12 bible elobi na biso il dirai na quel dia grâce je te donne au Seigneur balobi ke na mokolo wana koloba nzambe na kumisio mokolo yango eza lelo amen oya mwasi papa mokolo yango eza lelo oyo sengeli oloba ke nzambe na kumisio loba mokolo yango eza lelo donc nzambe na kumisio santé ezo compliqué nga na kumisio nzambe na kumisio libala ezosala ezo ndeti yango te neti me nga na kumisio bana ta mosusu bazoyoka te seigneur na kumisio ta mosusu mokanda ezo compliqué nga na kumisio aza capable oyo olobi ke na mokolo yango gloire à toi babi ke il dirage na quel dia donc okoloba na mokolo wana me nga na mino mokolo yango eza lelo kozela mokolo yango lobi te eza lelo mpona yo mpona bebe oyo aza na libumu oyo na amoni mokili te ite ya koloba na mokolo wana me yo oyo oza na kati ya mokili oyo mokolo ya lelo nde eza yo donc mokolo ya lelo nde yo faut confesse ke nzambe aza na bongo toza kati na sekele ya libala chrétienne mama toza kati ya sekele ya libala chrétienne amen tobi chrétienne mpo anini mpo biso tozo confesse kombo ya Christ awa po eza libala mosusu bakonfesa kombo ya Christ te mais eza mabe te to se rejoindre po totombola kombo na Yesu et maman on le comme c'est important alors bon tu le libala pourquoi les institutions moko le plus ancienne ya Bible les hommes totem talaki na posa que libala ezala les volonté ya nzambe nzambe azo reconnaître le moko le ce n'est pas bon donc ezama la bouté
moto azala ye moko. Alors oyo nzamba moni eza malamu pona bomwe na biso mama na biso lo Odette na koloba eke en tout cas eza mabete eza malamu. Alors yango lo moni biso bana na nzambe na ngambo oyo ngai Evangeliste Maku na mwasi na ngai mama Jolie to sa couple tango ifwene to lobelaka oyo ezali sekele ya libala. Alors nakata sekele ya libala epai wana oyo to pesa ba conseil to talisa ba ndeko oyo nini ezali libala to partage la connaissance. Toi dit to yebi ko le camino non. Ngambo za ba pesi biso to boya ko bomba mwa mama. To boya ka yango to linga to partage on a bino ndeko na ngai ya Cynthia Botolo mama Jivens. Yangwana to vandi awa pona to partager o ezali maloba na nzambe sekele ya libala ndingo zola na biso invité ya mwasi moko invité papa moko lobaneke toza wana o bino boyebina o biso to bito kwa kosolola ensemble na munzambe pona bande kona biso bazola na biso na sima ya Maurice Tambo bakwa koyeba nini o nzamba lingi kati na libala comment ate ko balaka po oza kitoko te obi papa o abala o ya mwasi amuna pe baso baza kitoko amuna pe baso ba otala ba famille ba riche amona pe baso baza mayele mais a comprendre que yondo za mukua donc abalo te pona kitoko yozo mona abalo te pona kombo famille na bino mais a comprendre que yoza mukua ya mukua na ye donc yamata mokoma na place wala batena ko linge poza mobali amen na mokoma na place wala bana ko sunga ye poza mobali amen papa pe komona te que yamos oyo zwa otia na ndako bala ye poza ki na famille moko ya pauvre oyo za ki na possibilité ya ko aider famille na bango yango alinga te non alinga que pour comprendre que balongola yende na mopanzi na yo amen alors ce que yoza obligé à ko aider ye comme yoza obligé à ko aider parce que ça devoir na devoir alors faut o linga ye faut l'accès que o linga kaye o bita yo ko l'accès que o linga kaye et ko sala masiko ye à se soumettre donc quand yozo l'accès ngai tant évangile ça la sanga ka linganga et o sala que ngana se soumettre donc respect na ye azwa yango ndenge nzamba lingeli epai na ngai aide on ngana ko pesa ye satisfaction on ngana ko pesa ye akozwa ngo na facilité ceux qui nazo comprendre que ye alingaka ngai nzamba pambola yo pasteur na ngai Jacinto de Carvalho na lingine ko moka tika ba préoccupation zo sala kola madesu makosa tika ona na pembeni zwande papa bova na pembeni so pasate banda ko yoka makambo o mama lobi omoni nzambe na kati ya libala mama asali ka deux personnes tozobela o ba sexe différent. Donc ça veut dire que moi c'est mon bal. Ce qu'on a battu mi balé, mutu mtaza na responsabilité na ye. To ya na thème na biso mama. To fona le mo pe to kanga na biso. Alors nanga baba papa nza malobi nini? Aimer ta femme. Donc mon bal linga moi si na yo. C'est alors que na moi si soyez soumise. Donc ça veut dire que bango mi balé wana. Papa da malingi, mama ako se soumettre kati na mission. N'est là au mona mala biso botolo hein maman à se soumettre quatre na mission maman Jivens maman Jivens à se soumettre quatre mission afin que amema oza fruit et ça important alléluia donc dans zoloba ezala kamala mo mingi ba ndeko to bozala na biso donc ça veut dire que moi ça mbali bozala pour la complémentarité zo ba maman muta kokaza ti donc yo ko linga teke no ba se soumettre para que yo zo meti de bloco mi bale fait tamula zela moko motela muto pas na rôle na ye ya ko ça pas na responsabilité na yo maman toke na biso ya mwana mikwele ki tolobela ki saber dialogue donc koyeba ko solula koyeba ko sola kati na bala po papa to ya mona ke mabala mingi ezoluka ezozana ba problème manki ya koyeba ko solula okay ezala mutu aloba na ye bien na yebi ko sola te c'est mais yo so mona kake ngai nazoloba donc na sololité peut-être yo so tia mibeko mo sola te ado mibeko za ngala bia pata le lobo eboda sololité o ponga na za mobali non donc mobali et pas moi si na yo faut yeba ndeko sola o yate na ba autorité non même tout le monde à présent pas et pas à moi si na ya ça présente ça mobali na ye et pas bana na ya ça présente ça papa na bango alors papa fait ko sola na bana mobali faut ba ko sola na moi si ça ndeko évangéliste Maku tana ye que non na minute là maman zo zonga évangéliste te non ils sont obligés donc ça des fois bible lobi que moi sina mobali ba ko tika ba boti ba koma moto moko ba lobi te que moi sina mosali na nzambe ba otira non avant oza mosali na nzambe oza mobali na nga ndi après ko mosali na nzambe donc ça na temps on na ozo mosali na nzambe ça na temps on ozo mobali na nga donc na za na posa li solo spiritualité to za na mokili o do to zo vivre na mokili to ko pe ko solo maka mokili. Okay. Donc c'est normal quand tu as couple tout solo là makambo spiritualité makambo bolingo makambo ya
fitir na biso ndeni to sala makambo ya croissance ya bana éducation ya bana eza normal. Mais vous avez une raison maman. Et puis que dans couple chrétien, hein, papa va ça lancer parce que là il y a une maman spirituelle. Non, couple les hommes spiritualité. Deux hommes comme ça vie sociale ndeni to ke lobby. Mais ça que yo va nda ko zo prier nzambe pesanga mosi moi ça ya fongoli porte ko te yo fo loba. Faut bien moi si moi c'est que na lingi yo. Yo pe moi si faut ba ko répondre que oui ou non. Par rapport à Babuna yo, mais ça tu peux faire un dos pesant et puis tant mon lobby na yo lingi, faut le bani puis mal loba biso basi toza loko la fleur donc baso la fleur mai baso kata ba o kauki comme ça monsieur se sobota bien que poser na lobby que oui allez sili. Alors ba resu les arasouté de to kuta na kaka non ils a bongoté. Donc faut yeba ko loba, ko yeba ko solola ya moto lobela ki miko eleki. Au moins monsieur moi ça comme kanda pour ni papa oyebi ko solati. Yo se ko zo mona ko solaka bien ko zando autoritaire. Les a bongoté. Aux amis autorités, ngana lobby, faut que le connaisse kana, et le ko za tete. Obengi mama obi, na moni loko isiko iso sa bien te yo mo ndengeni. Surtout na ndaku. Ndaku eza choix mama, mama te binenga bonsela ndaku. Papa ko baka on a monde ti mesa mo etenga miso mabite na chango pongo pona moko na hotel loko mo OK ça va. Mais ce côté, quand ça a beauté, donc on a l'opinion d'accord non. Na ba couleur ba kiti ma keso ba yo. Yo so ma couleur à voiture. Couleur à voiture papa za abino. Mais couleur ba kiti, banda ba réchaud za ba maman. Comment que tant bozo sola bien. Maman oyebi sote moni papa, moni makaba kiti tikelanga. Partir à ma solo. Tikelanga. Oh pour ani ponga ina za na bu onga linga pona bumsandako. Moni voiture eza makamna bino. Moni ba télé wana eza makamna bino ba pareil eza makamna. Mais oh to cheneti ba mesa télé ba réchaud ba sani eza makamna biso tikelanga. Mais tout ba dra mais eza makamna biso. Sikotango yo papa oyebi ko sola te ko linga oganga. Oya ko ganga eza ko sola te. Et puis maman zo bisa o bien que au monde les aboye na sentir monoko zo pesa gaz. Sur une maman tant que ba foi ba ninga olobela. Oui. Mais yo sur autant on pousse et ko pousse pembe na ngati monoko no solo donc oyebi solo. Oyebi solo te. Parce qu'il faut expliquer bien, faut pas solo là. Zo ba baba. Si on peut pas solo te et vous avez déjà conjoint là on a la kanda. Pour solo liberté. Si on yo peut on va corriger. Faut pas solo pour faut accepter. Pour ça ba yebi si ah mon nom ça solo. OK, comprends je faut là que pas dentiste. Et puis mon so baba mai ko za mu ko to ba pekano ça solo. Ça veut dire ba tu so mona ba juste le moment bien. O que so solo ba c'était ko cha parfait. Faut que on ba na de dora, hein? O so ko ba de dora a peu avancer. L'éviter ni kana ko faut cha parfait. We bo solo. Yo na solo mutoka to che parfait. Yo simbate. Simbate ngona kati na koyeba ko solo photo linga to activer maturité. C'est ça. Au temps mutabi ko solo azape mature. Au moins que libala na bango ezala bien. Baza na mbongo ou pas, mais ba kozala respecter pas ya batu. Parce que tu vas comprendre que couple wana baza mature. Et puis couple wana ba solara bien. Donc makambu na bango po ye bango, faut zala ozana confiance na bango. O bango ba yebika a partir na yo to kozwa eloko moko. Alors nde ba koyamba ko fongolo likambo na bango. Mo bazo mona ke boza couple mo boza mature. Ba ba ondeni na masolo na bino. Mais si vous avez un solo na bino na bapaya o ba ye Esther Destino ba comprendre que couple na bino est mature. Et mature ça accompagne ma kabla déjà. Pour na solo na bino do bozo solo la mabe. Yo ya moi si faut bakete na la lingi mbali nga ola takete ya rouge. Si autant ola takete ya rouge na lingi otana pantalon en noir ou bien pembe. Hein? Moi ndingi evangel divers. Mama poupette salaka. Donc ba harmonie wana. Donc les goût ya maman. Si vous papa ko batete nga na linga ngo tete papa o sola bien. Tenga ba jile simba ta zo ka zo. Maman alinga kata mbobimi ba tel ba mobile ne kitoko hein. Maman ta zo ka bongo o sepela. Ta mbale nenga lati. Mais comment ça va papa teti bazé maman? Qu'est-ce qu'on a sur le bateau qui papa ibiko sola. Sola ki yango mikolo eleki. Mais si ko lelo to na sujet mususu o to zo lo bla lelo ka tokoki kosolola pe esika nini to kosolola nzamba pambolo mosala nzamba papa na nga dede moye. Amen. Donc quand to ko solola pe esika nini to ko solola. Donc ça veut dire que ko eba tangu ya kosolola. Et puis quand même si quand solo là, ils ont avantagé. Ils avantagé. OK. Ils avantagé. Na ko sala erreur. Ou bien te pas encore ko sala erreur. Mais na ko yeba na ko lobe ko sola na er nini na moment nini ne sika nini. Amen. Mais ce que tu as battu na ndako, asali erreur. Erreur c'est normal. Donc dans cette erreur te oyo akufi.
n'attend que tozo paiement donc erreur et bazolanda biso ne et balopesa biso makasi ya ko se corriger pe ko mata niveau amen pourtant yo sala erreur te donc ta kufa mta sa erreur mais muto azala bomo asalaka erreur alors si quand erreur wana salami ko yeba quand to ko corriger erreur wana et si kali to ko corriger puis na manière nini to ko corriger erreur wana yango lelo tozo le bla awa quand to ko kiko solola pe et si kali mama nga suivi de quand to ko kiko solola yango na mona za avantage benga ndeko moko yebisa ke couple tangu ifwene baza wana toza ko yekola biso nyonso po to yeba oyo nini po ebi eloko le plus important mama webi ko yeba esika ko solola pe na tango eza très important bato mingi bazana ba raison azana ba raison ko lebe histoire ya couple ngo otuna raison mais ce que place yo pour ego solola na tango oyo osomona ego solola ezaki convenable te au perdre na raison na yo eza mingi eza kutu eza pe na ba couple eza bongo eza na ba san na nzambe baza bongo noko na ngai ndeko mama na ngai nzamba pambolo noko domaine na mboka na Belgique donc koyeba ko solola eza très important même bino ba konzi même bino basal na nzambe même biso ba couple donc faut koyeba ko solola Monta ko sala erreur motali na milieu toza moi na répondre ndeko toke mama na milieu toza moi na répondre moi si na ngeza te et ko kimi ko kitisa niveau ya étude na osuki yo mona ke oza mutu amayelo oza ingénieur oza ministre niveau oyo tangela mais raisonnement na yo comportement na réaction na yo na action oyo sale sika wana ekitisi niveau na bato ko tuna yete yo lobaki asisa université yete yo lobaki aza licencié oh izali oh mais non par rapport à la réaction à makambo ya sali awa il fallait pas donc ils ont bisika oyo esengeli osola likambo wana et puis ils ont ba moment o esengeli osolo lango omona esika ngo eza yango mais tango ngo eza yango toza na biso na kati ya ndako na biso mais tellement toza na bato bapaya obieti toza na bana tokosola makambo wana te na papa amen tokosola makambo wana te donc faut toyeba po même bato bapele na biso bakozwa biso na niveau ya c et puis même nini attitude na biso faut toyeba kocontrôler yango komaîtriser yango par rapport ya esika environnement tokutani tokokutana na bato évangile asenga lika moko ya pasi mais faut toyeba komaîtriser attitude na ngai par rapport à bato toza wana amen mpona kozala bapaya na ndako lika mo mabe salami ntango ngai na réagir na lobi te mais comportement na ngai ezoko lakisa ke elo mwa mabe salami déjà nazo déranger baninga o naza na bango yeba réaction nyonso emataka capacité ya mutu ou respect ou pe kitaka respect ou capacité ya mutu par rapport à réaction par rapport à réaction nzamba pambolo mosali na nzambe pasteur na ngai masamba na mboka na France Pasteur César, merci papa. Donc comportement na yo réaction attitude ozo ko fixer na esika batu bazali ezo lakisa ke ozana esengo ou pas et puis comme soupe ezo lakisa mbala ke o a fixé attitude wana par rapport à ndeko na yo azana gauche ou bien azana droite na yo ali siko lobby ba misuso bazana sima est-ce que bakolinga soko approcher yo c'est ça le problème siko ya moi bakolinga soko approcher yo ozo mona koza mutu amayele mais siko réaction oyo ozo ko afficher kitisi mbala moko non ils a bien te yango na mabala mususu ezoko panzana ozopesa faute kuna gauche te linga ovanda na bango sola likambo ezani ta mususu moko kati na bango azosepela te na comportement ya muninga parce que aza trop dire kaka ya yebi nyonso aza na respecté par rapport à conjoint na ye non ton lingani toza mwasi na mbali mais respect za mutuel eza très bien à partir ya respect nga na opesa évangile c'est opesa nga tozoko éduquer bana c'est ça toujours ko indiquer bandeko tozana bango ensemble toujours ko indiquer ba petite na ba petit frère o ba olanda biso na nzela o alibala ko te bike libala eza sens unique alors ndeto koti to ko bimate c'est ça si yeso ko zonga biwe kaboli mais ce que tant biso tozana comportement moko négatif comportement moko ya bassesse et des akitoko ti ya mona to ko loba awa lo lenge nini quand to ko sola pe sika nini to pesi verset na biso na Esther 1 na Esther 7 na première à troisième verset to komona couple moko pe bazaki na problème mais ba solo la ki quand po ba ko solution ya situation ba ko travailler donc yo batuna ba kete bana na ba lali te bloko la mi mungwa tala ko mwasa muninga lata ka non mwasa muninga lata bongo na bwa mobali na ye yo pe linga oleta mwasi na ona buna ko comparer yete
surtout bakozana koyeba kosolana mama kokumisaka basi ya bato eza kitoko te yo fo lingo sala mwasi couple na yo na goût na yo lingo sala mwasi na yo na niveau na yo. Amen. Comme si vous avez moi si on a azolata kitoko azabongo mais mon aza impoli pa mbali na ye par rapport ya yo moi si na yo alata kana le ndenge yo zo mona bien te mazo respecter yo. Amen. Babi moi si malamu aza couronne ya mobali na ye. Comme tu ya mo so négliger le oyeba ko solola na yete oyeba ko respecter te mais yenda sala ka bato ba respecter yo na libanda papa ko tang la biso na mokana Esther chapitre 7 verset Esther azalaki mwasi ya roi Assuérus. Amen. Et tu as vu que bazaki na problème na couple na bango yango to lingi to yeba problème bango est-ce que ils ont ça là que ba solo là qui ou pas. Esther chapitre 7. Le roi et Aman se rendiraient chez la reine Esther pour festeiller pour la fête. Le roi et Aman. Et donc le roi Azaki Mobali à Esther, roi Assuérus, c'est Aman, Azaki Mosal, servant Katina Bango, serviteur na Bango. Bango ne va pas Assuérus, pas Esther. Ok. Verset 2. Une seconde fois, à la fin des repas, mon ibabi c'est une seconde fois. Donc c'est que première fois Ezalaki. Mon seul nzambe évangile c'est patience. Nzamba pambolo papa c'est que première fois Ezalaki. Mais la première fois wana tout le monde que eloko mo lobama quitté. Amen. Donc c'est que première fois Ezalaki. C'est que tant yo yambaki papa ya moi c'est pas ça qui na problème moko fala loba. Mais comme azana maturité, a comprendre que t'es tozana batu. Tozana évangile c'est patience na kati na nda te na koloba likambo. Tozana ma bijou na nda na koloba te, tozana ma clarisse na nda te na koloba te. Na za soki ba ke na bango, bon na kolobango. Donc première fois on est leki nango alobité. Omoni ndengi mwasi ya mayele azali. Babi une femme sage bâtit sa maison. Babi moi si à malamu na proverbe 31 babi nana ko ko zo masa malamu ya moi si to linga ke moi so malamu au proverbe azoloba eza ngai na yo ozala couronne ya papa donc moi si oyo atali habité batumbe baza atena zelata ermo pour continuer la biso papa. OK. Verset 2 à une seconde fois à la fin des repas le roi dit de nouveau à Esther. Donc c'est comme mobali o ayebi mwasi na ye. Omoni bisika na bi que maturité est très important quand na couple. Omoni bisika maturité eza intimité ezali, complicité ezali. Alors tant bato baza complice na oui baza complice. Tant bato baza complice moko aroyeba que maman Jolie asiliki. Evangeliste mako ayeba ngo. Pasteur César tozana Esther 7 1 à 3. Donc evangeliste mako aroyeba que maman Jolie asiliki. Même à lobité. Ngana oyeba que evangeliste asiliki. Atana lobité. Ata à lobité maintenant oyeba que tes positions comme on a sali ou bien tes réactions on a sali, bien tes gentillesses on a so présenter, tes évangelistes à sepélité. Même à lobité, mais ngai na oyeba que à sepélité. Alors awa to mo ina débat lobi que roi après à la fin du repas. Donc après Kolia roi dit de nouveau à Esther. Donc le roi a lobby sous. C'est que à loba qui déjà non comprendre que et le komoko boy ça étrange pas à moi sinon. Amen. Ce qu'on a évité biso na ba couple ya moi c'est pas parce que vous comprenez que le comment ça étrange et pas ya papa na mkolande bolamuki. Ou bien na papa ya ndeni bayi. Ou bien na réaction yo sali ozumbongo otindi na famille et ça bien mais sans bo solo na papa. Est-ce que vous avez dérangé mon moral à papa? Vous avez dérangé le moral il y a moi aussi. Parce que au salika moko boye sans conception abinomi balé. Sans botunana. Mais yo au réagir. Pour éviter que na autorité, si tu n'as pas autorité que pour tes amboka basi. Donc na osala bongo osala ngelo côté. Te pour tes amboka basi mais libala eza ya potote. Libala où tu pas ensemble. Alors instructeur à libala aza ensemble. Amen. Aza avocat, aza socialité, aza publicité. Non. Poto zamboka basi na bato ba ebi nzambe te. Mais na biso to ebi nzambe. Non, poto ezamboka ya nzambe. Alors to kotambula selo ba principe ya nzambe. Amen. Poto zamboka basi, est-ce que ba koma ngo wapi? Opo police wana ye apesio mibeko wana. Mais ce qu'on mibeko na yo yo zotanga na Bible. Eza mibeko social bien ya police. Ce qu'on yo za créature ya nzambe. Et puis on bien chrétien.
oza kobenga mi chrétien oza créature nzambe obenga mi chrétien et puis nzambe alongoli yo na mopanzi ya mutu nzambe apesi yo libala mais sikoyo ozobake mpoto eza mboka ya basi don nazwi na tindi etali ye te na koyebiseka moi siko comportement ya papa échange lo ndenge awa roi Assurus amonaki comportement Esther ezalaki yango moko te po tozolobela bien awa koyeba place ni koko solola pe tango nini donc ça veut dire que elingo ba maman ko tinda eza mabete pa famille mais au solo litende au solo litende que fana tinda 100 200 pour maman mikolo yo aza bien te OK tinda ba maman kasena 50 pour semaine prochaine to bongisa to baksa pour na ni to futa sous courant gaz lo mo mais to baksila moti to solo li ya to bi koyeba ko solo et puis quand amen. Si vous avez ça veut dire que vous avez un problème dans le couple, vous avez un grand problème. Mais si vous avez un problème, vous avez un problème. C'est ça. Et puis quand vous avez solo, vous continuez, papa. Ok. Bible dit, quand on a le nouveau à Esther, Bible dit, que désires-tu me demander à comprendre on a comprendre que ça bien le lenge mobali ya Anne a comprenaki abi Anne oza bien est-ce que naza meilleur te ya nzusi papa ko tuna yo est-ce que naza meilleur te mona mabala do photo tika ka spiritualité do toujours sur la posa nzoto est-ce que l'on est déranger na nzoto naza meilleur te nazo kokisa posa na ngai te eloko nyoza nango posa posomba eloko nyoza nango posa potosala donc faut tout comme à niveau wana te to tiki na spiritualité to tiki na mambo ya bana mais to so la ngai na yo pour avant bana ezaki biso mi papa mingo na trop bana maman trop bana et puis trop musala trop spirituel non alors que la maman a dit petit corps il serait zaté donc maman nazali mal à l'aise on tuna pété que problème nous animi donc il est trop yanki non parce que masamba eza bien été trop spirituel na basali na nzambe te eza na temps oyo oza papa oza mobali eza na temps oza pasteur na ngai mais tant tokomi ko englober nyonso non oza milieu mabe eza sans effet maman toza moko te toza moko te po makantina azala ngo poso ko kisa ngo te toza moko ndenge ni alléluia toza moko te alléluia na suke baby estado mayor na suke baby mais toza moko ndenge yo trop spirituel ozo kangi kitambala esala bien alors ko kitambala bon il va dire yango attention yango naturel kitambala ngaba mtema ngaba za kamalamu et libala les spirituels bon bon bi maté on les a basal ezala ba frère mingi ba nuna na Afrique na mokili na Europe ponini azo de la spiritualité mo kesa ma poya zo libala non même nzamba yisi ba na Israël bo chapa ngana défenser amen amen donc bo chapa ngana ko défenser ya blandine ti bo fana na papa oyebisi ya biolo mo ngande na lingaka do soko la ti jean o ti veste likolo na linga bo donc koyama comme spiritualité te o di ngana za mosana nzambe na côté na bi na jean te koma ma wapi ngana mosino ngana linga pe fa sala ta jean na ti veste mais soko ta ko mi ko biso to côté ya bo di ngapi soko na oza mal à l'aise amen te li pas les ali solo et faut koyeba ko solo la koyeba surtout ezala ba tumi maman continue na totangi na 3 papa na 3 merci tozala mukana Esther chapitre 7 tozotanga sikoyo na verset na biso 3 ya odeti lubadi yeba sola bien na papa et ça très important bilobi que désires-tu me demander je suis prête à réaliser tes vœux en t'accordant jusqu'à la moitié de mon empire. Mais lelo mibali bakwa mite ya makasi. Boba maman. Ta mobali oyo. Boba maman. Maman za toujours mite ya malamu. Maman akoka kumwa mtu na paste. Wana nature ya maman. Nature nzamba sa. So maman mi ba perdre nature wana. Tebo ya mbise Yesu. Bozo mse vraiment na commencement. Webi ta nzamba salaki a mwasi ta mabimisi mwasi e ba mobali. Mobali zaki ya kolala. Siko makambo on nzamba solo la kana mwasi mobali ya ebi angote. Mais siko to mosumuna mobali wana za propre, mobali wana za lesengo, mobali wana za béni, c'est que mwasi wana za mwasi malamu e pa mobali wana. Azoko kisa makambo oya azoka pa nzambe e pa mobali wana. Yango mona mobali wana za propre, mona mobali wana za lesengo, mona mobali wana za na courage. Mama yokeka musika. Mama mozo balaka ya mona tamufu na zopa na. Amen. Te faut za kabongo. D'autant mama azoko kisa bon mama na ye.
Pourtant, Adam azaki akolala. Nzamba yebisaki mama makambo. Abi fo sunga ye. Fo linga ke azaka na esengo. Aza mwana yo aliboso. Do fo linga otala manzaka na ye. O linga otala te. Tout ça biso na malili makasi te. On a ta manteau te l'église. Chaque telle erreur l'église. Otali ketu wana bite moni basket yo. Koke na on église te. Eza niveau na yo te. Eza pour na bana miki bana ba 19. Donc ozo voilà maman a conserver maloba oyo azwaka pa. Otali obité. Ça nous on a checké encore pour bana balela. Non no eza kuna. Donc papa aza lesengo na na leki mazomo na basani abi non. Mais siko basani mbebi makaka so ba pa ya baye. Et ya moi si eza bongo te. Donc moi si oyo azwa recommandement ba recommandation pa nzambe et puis a pratique kango. Aza courant na mo bona mobile na aza ta mona suna lesengo. Donc aza courant na mobile na ye. Akosala ke bato ba respecter mobile na ye. Mobile yango za na mbongo te même mutaye ko defa mbongo. Papa na ye olukela nga boy. Mais ça na ngote. Mais par rapport à ce que na libanda bato bazotala bazomona ke azanango. Pour la nini donc ne bazomona l'ambiance na bango. Ne bazomona kozala na ye na mwasi na ye. Donc ambiance zo dépendre na mbongo te la bilamba. Ils dépendre te. Na mona ngo pa ya le ya simao. Donc ils ont dépendre na ngote ke mbongo ezale zalate. Mais tellement à comprendre que tes papa nga wazanga. Alors faut la commissaire na bunga ngai. Amen. Donc mbongo ezale zalate na ko servir ye na sanya malamu. Te biso tozali kamute ko mboka ya basi. Te biso tozali kamuke mboka mutasala mukili o Europe azanzambe. Amen. Alors biso tozotambula selo ba principe ya nzambe. Principe ya nzambe obi mwasi na mbali ba koma mutu moko. Alors comme ngana milinga ka to fona linga évangéliste. Amen. Donc ba tu fo ba mona ke ngana linga ka ye. Mais ba parents na ye fo mona ke na linga po ya zanga. Maman, son conseil nous pèse à maman. Y'a mon awa papa. Na roi Assurus awa to bike mi bala mtia malamu tango wana. Abi mwasi na ye demande nous années. Pour kata kati ya royauté. Ya bokonzi na ngai. Moni. Abi na kati ya royauté. Pour ozwa abi na mono za nesengote. Dona kata atali te ko ba grande sœur na ngaba ko loba ki mwasi na lamba na kisi. Oui, so lamba na kisi za bolingo na bango. Yo pe luka ba lamba yo. Oh. Mais ne ko mbali ba lamba na kisi. Yo pe luka ba lamba ope na kisi ba sala ope bongo. Et puis ma maman mi na qui cité maman. Donc maman conserver ka bunzambe. Est-ce que mobali wana a comprendre que oye albane ko luka na vie yango wana. Alors siko azana libéralité ya kopesa pa mwasi na ye. Amen. Ale biso bande kwa basi komi ke balamba ndeko na biso mbali na kisi. Balamba ndeko na biso mbali na kisi. Yo pe linga olamba pe o ayo na kisi. Po yo pe okomise na niveau wana. Mais kisa malamu o balamba ndeko na biso mobali eza bonzambe. Bonzambe. Mwasi wana agarda o ya zo pa nzambe. Ataka bosiko na pratique. Alors asomba motema ya mobali na ye. Mobali wana kuma na libéralité ya kopesa mwasi na ye. Abina pesa yo ata katikati ya royauté. Donc katikati ya royauté ya bokonzi ya maison royale. Alingo poison ba mama siki. Et puis pourquoi le baki pour a remarquer qui atali abi non et tana ye ezalaka boyete. Donc je dis moi so bali no le loko moko passant et que faut de barabe temps. Ndalamu na to, papa ça ba to bele moi moi so bali qui disait maman pesa mbali mo de pesa moi so mo de. Te wasu ezali bala. Et comme la voix italienne, italienne. Obi mikweleki na Hollanda ya Anita ya nangai na limerika sele anniversaire. Donc papa na tongo wana ya Anita la mais papa jala mki azo yemba, mama lopango, obeta libaku na zelo, otala mabia mko ya Anita lobake beau-frère na ngaza mabeno esimba te. Pona la muki na tongo na moi déjà zo sala ba déclaration ya amour. Papa zo sala bunzambe na ye. Azo kokisa ba biki fo linga. Donc zo la sekena lingi yo. Ami mama lopango obeta libaku na zelo. Donc c'est que tant ya Anita lobaka papa za na libéralité ya kopesa. Mais libéralité on a siko pa na biso ya mwasi ezate ko na monela ye. Na kosa non te. Ya zo comprendre que olingi ye. Amen. Ya wana za libéralité jusqu'au kozwa ngote que na monela ye te. Po eza makambi balé différent. Comment on est là? Oh yekuso na lobine kaka. Abo ya raté non abo ya raté po alingi yo. Jusqu'au commissaire moko ba batu ka aye pa na la olobani. Donc so na meki kraté te. Eza bongo te, eza moté. Maman, na ina pesa mbote pa ya papa. Oaza papa na biso, mentor na biso plus que cela. Papa na biso. Le docteur Guédonné Toukala. Nzamba salobolam papa. Na mama Kofi. Donc tout ça va fruit. Il y a papa docteur Guédonné Toukala pe mama Kofi. Nzamba pambola bino papa. Amen, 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 amen. C'est ça papa. À proposer maman le biki na on peut son katikati ya bokonzi na ngai.
est-ce que papa modèle on a le lot va être belé plus dans son madame oui papa vous savez côté bon la toilette à côté dans la toilette à kangi porte à fumula puis après si porte à fumula kangi mon Congo pour muta côté eza libala te balobi ke bayokisama kisoni te donc bazalaki na secret déjà na jeunesse babi ke bato mibale basanganaki bayokisama kisoni te bazalaki na secret te alors ce que tu as côté na toilette ozo kanga porte c'est que ngana otoza moko ngana toza na secret akanga pe pesa mukongoli so le quoi papa sacré penzamba pambola ye to moni 25e anniversaire donc abina maman sala oyoli donc ce que mon lokola eza lokola mbala liboso nekela kayo so pe mon eza la plus yo non papa baza bongo amen po biso ba maman to lingata no se loko ezo shine loko ezo ngela alors maman pa memi anniversaire na niveau wana donc roi assurer ça lo bien sala na pesa onini kati mais balobi ke na premier jour alobaki eloko c'est que na premier jour ezalaki moi esika ko solo la te ezalaki na condition ezalaki na temps favorable te siko tala kaka yo olobaka n'importe quelle place même on va pas nda quoi tu sois là maman on va pas surtout maman nous sois pas pas donc amoni ti mutu e chauffer mi bali donc amoni ti bala ki ya za mobali donc surtout soit sur ndeko na ye donc afwa moi c'est na mobali non moi c'est quoi zota la zoba te mais comment c'est mon la biloko comment c'est la baloko ka loba allez mungu surtout amoni betu ya zulinga lokwa batsa bagalo ko mapeka te wana za masolo te siko kama kwa kibatio no hotel moi ça c'est kabilo bat loba le wanda loba wana donc nous avons la thème de l'option Ezali qu'on y va consolo la paix thème on y to consolo et si kanini pourquoi assurer sa babi que na premier jour maman le bagelo alobi le côté balobi tant comme la deuxième jour babi atunier lisusu soko tangi na Esther 7 na 1 à 3 au commande atunier so babi reine Esther problème nous allons loba osana moposa na katata katikati donc mon bel oiseau comprendre que moi c'est nanga azabien c'est que ce quoi mon qui tango comme qui favorable pour asolola na par rapport à jour passé 2 jours avant à mon qui était moyen solanezate tant sous tozana aman katneska otozana mpaya bien sûr ça m'a bien mba nanga dekonaki ala nanda kute oyo za posa na bisote mais aye akutu papa nanda ko bandaka te ndumba oye onala kitete aye akutu papa nanda bonjour bonjour tamboli bien mais nebi kanale nanda kute nebi que ça passe nazo ko encourager papa te ya moi si nazo ko encourager te demain obi que ça va otamboli bien ça va papa be bale ba solo li ba n'est-ce que si quand on a petit peu ska bana bazali to na chambre au moins que na somme to sola bi olala ki wa e banda ki ndenge ni boli kam no sezana ndenge bandela mais ce sont bani na ndenge désordre kama ndenge so fongo la porte papa baza au moni na lobani mo teka tembe nduma te na valise dans la chelle bana valise to ya ngoyo ke na okaka teza bongote webo sola ti deli kam nyonso ba bongisaka amen surtout na libala les sens ni ki a moi si kolinga te ke obali o divorcer obali et bana éducation à bana et puis yo moko respect na yo moko au moins te ke ti ba otanga ke ozaki na couleur à faire comme na jaune na rouge donc respect na yo ezate ozana kati ndako libala mais tellement papa ebi ko solo bien te yo siko bien ngala ozo mutu mona libanda po ye azoko ki sa vraiment solo te ebi ko solo te ozo déconner nzoto na yo eza temple to bota Yesu Messia nzoto na eza nzoto a valeur papa bi ko sola te comme yo nzamba sala grâce nzamba sangisa bato na pamba te donc comme nzamba sangisa ki bilo seka ebe ke grâce yo sala eza transmissible et que n'est pas à papa et que n'est pas ya moi si ya moi sangisa ki bino pourtant bato ba ko mona ba bi te couple na bango est exemplaire parce que grâce moko et se transmettre et pas ya moninga. Maman, on a vu que notre presse dans 4 minutes pour faire la prière. Dans ligne en passant ou en conclusion beaucoup facile et peu rapide, comme ça va nous connaître. Pour dire qu'on va continuer en aussi, si c'est possible. Pourquoi? Tout le monde dit que tant on a besoin d'un équilibre. Alléluia maman. Mais toi là moi 5 minutes. Nani au résumé moi mon cœur. Surtout qu'on peut se conseiller à maman au ezaki tout papa au bazar alingamo na moningane. Abilama babe salité et puis là ba tout ba yo karate parce qu'on corriger mama bino moni ngo zaboué là ta jean na chemise ngana osepela mais bité yo la saka biloko na te ngana linga ngote donc biloko wana ils ont même pas problème pourquoi ba tout balé ba sur la bien et puis plus que ba tout balé ba ko sur la bien ba na une conclusion ba la moi ça pas problème makasi alors tant ba ça pas problème
biso bat na nzambe na ba église pas toujours souffrir pour comme rapport eza embelli quand on va la telle chose aller sur telle la prière même si la retraite tu vas là papa ya ngamba on sauter on va na kena ngai donc ça veut dire que tu as besoin de couple à la stable tu as besoin de couple à la stable quand on va couple est stable ça veut dire église ya nzambe et vous avez aussi la stabilité ya ngo moni et que diable tellement yebi aza attaquer toujours couple toujours nous sommes là ah na moi si toko na koka pona yote ok diable derrière azinga la soki yoza kitoko le kambali donc comme on appelle bala mbali so bala mais ko bosa na teke kitoko zo mona le lolo bila bisusu et aussi là comment maman et puis tu le bien mbali no alinga yo pona kitoko te amen pourtant so avant yo mona pe basi ya kitoko et puis ti siko pe mutu amonaka akoyo ko mona na bi mo so za kitoko e menga na marié et ça bongo pour toza na misu na binu libanda bo oh moi moi so zekela mukitoko mais ngana marié donc bisu na elongwe kuna o binu moni mo ambala oh moi ambala za mbali kitoko ala tikito mais ngana za marié alors comme na moni kuna yene na lateli ngana o mema pa mobali nanga comme ça na mona na lula ba mona libanda te na lula mobali nanga ya to mikoleki to ba libala eza devoir alors na kati na devoir wana to moni ke eza projet donc na kati ya devoir wana to bisa projet donc projet na bisu za ni na libala na bisu donc nous avons un devoir mo bonga fona bala ko kisi devoir no bali siko le lengo bali projet za nini na libala na yo donc no bala za projet za na libala na donc yo papa faut nous encourager papa faut nous encourager aux la propre hein papa papa faut encourager aux la propre et puis ko luka vraiment nzamba pambola moi bon ata ya mingi tata ya muke c'est important. C'est important. Moi, ma belle, monsieur Sobi, mon papa, de mon autre travail, papa, Alemba, de papa, Kansekido, papa, Mando, papa, tout qui n'a pas le ta voiture, tant que tu permis, ah, babi, c'est ça, mon pote, si tu n'as pas, babi, c'est dans 24 c'est fini. Papa, yo. Si on va pas sur la banque, papa, changer baby lamba. Ils ont dit que pour tous ceux qui ne veillent, donc ils ont qui ne mandent tous ceux sokola car, net nous combat le pan. Ah, nzambatala, wala nzambatala muté. Mais ngai na mo sino na zotala. C'est nzambatala ma. Mais na mo sino na zotala lingo za la propre. C'est la limité. On m'appelle msusu et son côté ba désolé pour la salité. Donc il y a moi ça comme fatigué, papa pas comme fatigué donc salité yo yangote. Mais yo sur côté na ok na veiller. Au bon bisika ni ba comment on ok ne veiller, on a salité, tant on ok l'église dimanche né, on a la propre comment ma wa. Il y a un toba que c'est que là il va les ama solo. Ce qui ont vu verset on au tin de libiso. Donc nous sommes la propre, nous avons la courage, nous avons la projet. Kati na libala na zolo ba ozala donc comme il y a moi si comme peut papa nanga. Donc bino mi balé. Alors tant pro idée na ngai on azana ngo. Oyo évangéliste azana en totali et ko aboutir bien. Donc projet na biso ekende bien. Ce que l'homme monsieur azali sous to sur la place sur la maman. Et l'homme monsieur azali nous avons encouragé papa, mon retour, maman, mon papa, on va la soli. Azuma la moitié de la faute, na berel, ya bola, tamaka belé belé. Vous savez maman. Mais azuma va corriger été. Vous savez maman. Moi c'est pas que mon bala mais mon bala on comprendre été. C'est question faut c'est même si ya bien été. Que fallait tika ba jean à côté la tissu. Ou il fallait tika ba tissu à côté la jean. Donc on loba comme la moitié de solité. Papa, moi mi kolo ma peka non vraiment. Akola na zomo na ngo. C'est bien tout quand on solo. Yeba ndeko solo la, kolo ba non. Yo pe pousa na kuna. Ndeko za boy. Te wana kozwe ba. Te to suki sina biso ane papa zo ba wana ko yiko sola te. To tanga ki yango na Genèse 30 na 1 à 2. Donc nani Rachel azoebisa Jacob otanga ngo ya po to suki sina biso Rachel azoebisa Jacob. Genèse chapitre 30 verset 1 à 2. Okay. Rachel azoebisa Jacob. Soko pesinga mwana te. Attends maman. Bible le biso. Quand Rachel s'aperçut il ne pourrait pas avoir d'enfant, elle devient jaloux de sa sœur. Elle dit à Jacob, donne-moi des enfants, sinon je mourrai. Jacob lui dit, en colère, est-ce que c'est moi qui te prends à place de Dieu? Omoni ya Rose Nzungu donc ya moto lobi awa koyeba ko solula papa ndi alobi awa siko ke mama yebisi papa mapeka eza solo te fo banenga olobango ato moni Rachel aloba ki likamwe bana osale pasi azeki na posa bota mais manière alobela ki amu comme sous manière yo lobana papa to lokumi solo taba ninga mibali nde balati tala onengo lati non
eza bongo te obi tango alobaki mpona ntango akala misala bango ezalaki mingi kobokola banyama rachel ezalaki mpe jacob mpe ezalaki mosala na ndako alapa alors ntango mosu awuti kuna na makelela balio bambwa banini donc azwa dia stressé déjà azwa dia alisiko te rachel so azoloba ne pesanga bana soko opesinga bana te na kokufa lilobi colère sans flamand kanda et puis les autres ont la place ensemble. Il y a des fois dans quatre couples faut y va construire les base maman les base nous avons pas ça les mabé vraiment les avez visible et remarquable mais sur la solaté au moins et bibi qui te roté il y a bénédiction victoire au papa autour le bana donc il va construire amen au ligamo so besoin na base comme ma biso na succès mais manière lobelia essimité Jacob peut quatre na zaki na souci Rachel azobotate azaki mwasi o ya lingaki Jacob alinga Léa te mais Jacob alingaki Rachel mais réponse au apesa que mon et l'accès qui n'était alingi Rachel te alingaki mais manière va présenter que les kambwango azanga qui n'avait pas maîtriser pas répondre pour comme sous lelo beaucoup na problème parce que manière yo présenter que les campagne à papa manière yo présenter que les campagne à moi si et ça ni suko yo retour na portugais babenga revire à faute donc et tout ça malamo ça au contraire lelo li pas comme na problème mais Nzambe azanzambe ya restauration. Amen. Nzambe azanzambe ya restitution. Oh Jésus de donc Nzambe abenga asala libala te ko ekabwana. Nzambe azanzambe ya restitution. Eza biso te meza na Joël 2:25. Alors na 2 rois, na 2 chroniques 7:14 abiso qui nous ta comprendre. Libonde na biso na après-midi à lelo. Moto moko comprendre. Donc couple moko e comprendre. Couple moko e comprendre. Moto moko comprendre. Keke tozaki na ignorance. Oh Jésus de Papa limbi sangani. Moi si nanga limbi sanga na réponse na pesaki limbi sanga na attitude na fichaki devant batu devant papa ya limbi sanga donc il a comprendre que Nzambe a pour restituer Nzambe a pour restaurer que vous en a conviction vous en a conviction alors pour la tina na nous ça Nzambe a tina biso ba sujet autre rebond de la pour la restaurer na pombo na ye soki boza mweste mobali bosimbani bobola la grâce à Nzambe accorder biso grâce ya koyeba kosola entre les couples et puis toyeba ntango nini tokoki kosolola mpe na moma nini tokoki koyeba kosolola tobondeli botala Nzambe Nzambe napusani epai na yo Nzambe na bikamwa yawe na tata likolo bele toza Nzambe yawe ekumbama na yo Nzambe na bomoi yawe ezwa lokumu elengo Seigneur yawe nazomona bato mibale bibelo biso bayokani te bakotambola nzela moko te nazogloire nazondima oza Nzambe malamu tika ete bacouple Nzambe na bikamwa ezala bacouple na biso balasalela Nzambe ezala bacouple bana na yo mokonzi tika ete Nzambe osala makamine sembolama na yo Nzambe na bikamwa pesa maniere yawe ya bikamwa ya koyeba kosolola Nzambe ya koyeba na kosolola Nzambe kumbama na yo Jésus de deba yawe tombolama na yo Nzambe yawe ezwa lokumu pekeno nazomona faveur na yo kosimba couple moko nazomona faveur na yo kosimba couple moko nazomona faveur na yo kosimba couple moko na kombo na Yesu Masiya ndeko nanga tokobondela yo koyebisa Nzambe moto bazoyebisa remarque to moto bazoya remarque a se fâcher te mais à comprendre Nzambe apesa esprit ya humilité soki bayebisi mobali azala humilité à comprendre abana mama merci na comprendre mwasi mpe ndenge moto bondeli Nzambe ya solo oza Nzambe na bikamwa tika ete loboko Nzambe esembolama yawe ekumama na yo Seigneur Jésus remarque nyonso Nzambe oyo couple ekosala oyo libota ekosala faveur na yo Nzambe ewonisama faveur na yo Nzambe ezosika sembola yawe tika ete ekolo koswale banda wana te kumama na yo Nzambe na bikamwa yawe netolama na yo na kombo na Yesu Masiya tokobondela tout aimé noir eza nsima bacouple oyebi couple eza comme l'église église eza objet ya persécution depuis le temps mais nazoloba eke bacouple tozala stable tobolela Nzambe tout aimé noir oyo kozala wana mpo ema bato ba divorce Nzambe aza contre divorce eke esprit wana ekele mosika au nom de Jésus bondela ndeko na ngai bondela contre divorce contre tout esprit qui n'oppresse pas
le nom de Jésus. Nzambe trompe Esprit nyonso ya nyonso famille Nzambe. oto ya Trompe nyonso ya mokili famille. contre mabanga Trompe na nyonso ya relation biso. Yesu libanda. ekuta Yawe mabanga ezali na yo. divorce. Ekuta Yawe mabanga ezali na au nom de yo. Jésus. Nzambe Ekweya au nom de Jésus. Nzambe oyo Oh nyonso Seigneur Jésus de etelema gloire. komi Yawe caméra kumana yo mpona Seigneur. kolokalize Toutes les bakuple ya caméras bana cachées na yo Seigneur Nzambe qui soient ekota na anéanties au nom puissant de distraction Jésus. Yesu bakamera wana epanzana na kombo na Yesu eyamba moto na yo epanzana oza Nzambe Ekweya au nom de Jésus. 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 bakamera wana epanzana Seigneur telema yo obemisaka na kombo na Nzambe na lobi merci kolo na bandeko nyonso balandi biso nalobi toza Nzambe malamu yawe na bomoi moto moko ta ya epai na yo azonga lolenge wana bacouple oyo ezalaki instable Nzambe mema yango na stabilité yaye bacouple oyo ezalaki na koswana mema bango na kimia mpe na compréhension sene tozorendre gloire kolobi ete kolo olobi le deux deviendra une seule chair tika ete Nzambe na bikamwa bazala amour parfait kati na bango afin que bakolisa bana na bango le diable qui ramène le divorce Seigneur pour détruire destinée à bana toza ko rendre un service difficile par le nom puissant de Jésus misala na ye et kokisa mate au nom de Jésus tout hôtel qui s'élève de famille contre les couples Seigneur et kweya et amakake na Nzambe au nom puissant de Jésus nalobi merci pose Nzambe malamu na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Nzambe asala bino vraiment bolamu soki mabe moko bo remarquer to lobi kati na esika oyo bolimbisi biso bobengi biso to kosola vraiment na bon Nzambe libonde na biso ezake bozala vraiment malamu même biso to kutami na ndako na bino bo kutami na problème oyo yakanda mais to bima wala to remarquer yango te donc boyeba ko garder ba émotion boyeba ko se supporter et puis eloko liboso ba ko limbisana ya makasi na sengi bino bolingana donc bolingani ya solo bomona danger wana eozana mona échec. Et puis alors asuka na ngana loba awa na bandeko e boza bolandi biso toza prêt à okende partout et même na suka ya Irlande soki problème eza na kati ya couple Nzambe apesi biso ndambo ya mayele ndambo oyo tokokoya nango kuna afin que couple ezala restauré. Amen. Mama na biso filo mbote mingi mpenza okoti na suka na bandeko balandaka tango ifwele bandeko balandaka biso bozala te samedi prochain toza encore à partir ya 16h30 ou 17h juste kino liboso partagez avant que malaba tango nyonso Nzambe bayedaka ye te bokoko ede évangéliste mako kotambusa sango malamu tango kaka tokati awa banda kopartage message oyo partagez émancement bandeko balandaka ngai kokote kozala wana naza de lundi à vendredi 13h à 14h30 na radio na biso Bostra lundi à vendredi naza na 20h30 à 22h na radio Bostra télécharger radio Bostra okolanda évangéliste maku tangu ifwene. Amen. Pambola yo ya Betty Chris ndama pambola yo ya Nadine Mbunga vraiment ndama sabi ngola boza makasi na biso na kotoyo tokutani samedi to week Nzambe soka bate biso to mona na samedi pasteur na biso na Angola autour de l'église à Sapu Zamba pambola yo papa na biso Dieudonné Tukala na mboka na Angleterre Zamba pambola yo pasteur César Masamba Zamba pambola yo pasala Nzambe nyonso omo kotaki bozali pambola évangéliste papi Zamba pambola yo surtout ozanga na te ozala tango wana nyonso Zamba pambola yo merci bye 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 bye.